na komo tata mwana pe molimo santu balandia emission na biso emisha bazoba lelo tokutani lisusu na emission na biso na masolo na biso ya sika batata na ba mama biso na emission na biso to pesi bino mbote mingi surtout to kumisi bino ndenge bolanda ka biso tango na tango lelo tokutani na masolo ya sika lisusu parce que to yambi mo pa ya monene ndenge boutai ko mona na bilili azali mo pa ya oyo azali nouveau pona ba mususu mais pona ba oyo ba yebie azali nouveauté azali ancien ye azali nani ya liboso ye moko po a se présenter nga na koyebisa bino mutu nga na yambi lelo na emission na biso azali nani azali savant batata na ba mama na église kimbangiste batu ya ndenge na ndenge bazali mais tellement mabomba mi ezali ebele oyo ebomba makati na lingomba oyo lelo ebandi kobima malembe malembe tokobimisa nyonso biso tozali na ngo tokozala susu egoiste te yango wana toyambi lelo savant monene kombo na ye papa wa beladio ye azali kimbangiste mo po a se présenter ye moko na kopesa ye liboso mbote avant se présenter sima na ngo tokoyeba azali nani papa wa beladio bonjour. Bonjour mon frère. Ah ça va, merci. Ya solo nongo utiko landa na introduction na ngai, moyenga na présenter yo ezalité parce que yo moko mi yebi malamu. Na yebite papa soki ozali nani. Bon ngai nazali inventeur inspiré ya écriture négro africaine mandombe par papa Simon Kimbangu. Likambo ya écriture négro africaine et bandaki na 1978 tango wana nazalaki na 21 ans. Mukolo mususu na lala kina ndaku na loti ndoto walobi na ngai na yana nkamba na kusukula na bakupesa ngai musala pona batu mwindu na yebaki musala yango te na yebisaki ndoto yango ipa bandeko na ngai ba chaki tembe ba boya kima mina yana nkamba mina insistaki sikumsaki na tongo tulamukaki poto yana nkamba tulongwe na lero wana tuzaki kuvana na komina Kinshasa na veni Nyanza numero 104 tulongwe kuna na mama liki na ngai na mwasi anoko na ngai tokena toyena parking ya Molar poba ya kutika ngai na mbanza ngungwe pito so kami mususu tinkamba tukumi na Molar na kate mutu katuzalaki ama grand surprise bango ba mama leki na ngai na maona bokilo na ngai mwasi nuko na ngai bazomona na kate ba na kate camion na gauche na ngai papa Simo Kimbangu ayi kuvanda bazalaki na ba chaine na kingo na maboko tina makolo bakwaki ko supporter presence na yete à tel point que ba crier ba kimi ba sauter donc ba monier na kata taxi bus ba monier na kata taxi bus na ba 9h30 wana panique salimi na parking ya Molar wana bango bazoku ganga bazoku kima mutuka na ba client ya mususu ba yaki ba sauter ba kimi ngape na kitaki après chauffeur a siliki a lobi meban bino mo kamuni bozo na mutuka na ngai si c'est comme ça bo kende lisusu na mutuka na ngai te bozonga bozonga parce que oyi komi makama mystique après maman leki nanga lobi otam su David ndenge nini azoku nikulanda yo bonga ah minga na ipsek bino butikala na bino bino bezo ko insister yango na bo comprendre nga bo bino mo ko komi ko mona kuna nanda ko bezo ko chatim mais siko bino mo bo mona miracle après ba lobi bo to zonga nanu ka kandako c'est comme ça to zonga ka kandako to voyage sous les jours les mêmes jours te to komi na ndako to lali nga na insister kaka na tongo to zonga to ken par train ne na les jours suivants to zwa ki train timba nzangungu to komi na mbanzangungu nokona biso chef de famille azalaki kuna donc kende wana bo banako kende ezali parce que yo omonaki oloti ndoto papa Simo Kimbangu azolo banayo ke lamuka kende na nkambo ke nosokola pona kopesa yo musala c'est ça tango wana azalaki kimbangise bo zakina no kimbangise na tango wana azalaki kimbangise na azalaki catholique ah ça va continue no papa bo komi na mbanza ngungu alola te komi na mbanza ngungu nokona biso azalaki kuna na mbanza ngungu chef de famille aboyi to kende na kende nkamba ya lobi biso ba kimbangise te ndenge nokona zoba ndoto ba vision ya ndenge wana ngana zondi matenga bi eza makamunga na moni na ndoto ondi matendeki a insisté to kenete a lobi fo d'abord to luka ba voyant batala liboso makamune zo linga koyela yo qu'est-ce qui se passe alors a lobi lobi na tongo il faut to zo ngono na Kinshasa to luka ba voyant kuna na Kinshasa po batala mais tango to lala ki na butunga na raisonné na lobi non nga na ko zo nga su Kinshasa te il faut na ken d'abord nkamba nde na la musaki bana ye noko na ngai na bondla ki bango ba no tika ngai mais ba sala to yeb sa ba no côté nde bango pe bandimaki après si maintenant tu kendeki makolo na nzela nkamba na tango to zako yana nzela na bandiko yoka banzemo na likolo ve nzemo liboso na yoka ki haleluya wandongo ke nu kenda lalako haleluya wandongo ke nu kenda lalako do wana zoka nzembo zo yemba zo zeye mama mais eloke kam sala ngai zalaki na radio te ou bien radio te donc na zoyo kam comme mutu azoko yemba mena likolo na likolo ko na likolo mais bande ko na ngai bazoko yoka te
Oto salaki na bango. Na pona tuni bango bango balobito zo yoka eloko moko te. Donc nze mongo lingo lobake donc c'est-à-dire le sacré bo regretter le kamomoko te. Nyonso boko mona na mokili, nyonso boko vivre na mokili bo regretter loko moko te. Alors tango na tamboli na tamboli na tamboli nze mbo yeko changer. Nze mbo bandiko yemba yemi bale. Alléluia nkembwa nzambi. Alléluia seuso. Alléluia, alléluia, nkembwanza. Donc elingo lobake bonheur ya tata Nzambe elingo komonana. Naba oyo bandimaka te, mais sikasiko oyo bokomona bonheur ya tata Nzambe. Wana ba nzembo wana zoyoka ngo na likolo. Mais bango batu nazalaki na bango bazako yoka te. Et puis nzela nyo tunaza kokende nzembo ezoko nokolanda kaka. Parce que zalaka quand même soko zokene nzembo etika la kasugi oyogi nzembo quelque part son etika la kezoko bunga voilà. Mais wana ezako landanga bipai nyo sona zako kokende mibani bande ko na memaki mibale bazako yokate ti totambo totambo lito komi sika moko bouté komaki 19h ngana lobina to bonde la pote nzamba sali sabiso to tambo la butu butu parce que na lingi le photo ko koma to to mona ndaku mboka n'importe quelle place tu vois que c'est un truc là sur le lembi. Alors tant que tu vas niquer bondé na kati zamba, ngai na kanyi misu na zo bondé la cousin nga benga le binga ya David ya David tellement comme zole kanali kolo na baloli misu na tanali kolo boye juste place tu fuka magi tu zako bondé la na nali kolo tu remarquer by toi les nions et sangani sika moko et sali liboke, c'est à dire oh babenga ka en français constellation d'étoiles. Mm-hmm. Un penza, il y a un cercle qui est au-dessus de nos têtes. Il y a un penza qui est mis sur penza boy. Parce que toute prière est mis sur le après, na lobinga bino est un bon signe. C'est que nous avons exaucé la prière. Nous avons continué. Nous avons continué à faire comme il est na senti ma belle ningani. Ma belle bandit qui est mis sur le tremblement de terre, bandit tremblement. Nous avons dit que général. Alors que nous avons dit que l'environnement est mis sur le terrain, nous avons dit que nous avons dit que nous et puis, quand on a besoin de bananes, oh, mais puis surtout sentir le côté ngabio. Ma belle zone n'ingane tout chacun, on dirait, et le comme on dit bima na sa ma belle. La même balamoko, ma belle si on n'ingane sali kuku. Na rentre na sentir balamoko ma kolonanga et quand même ma belle na zoko suko longwate. Oh, oui, na sentir le col la batiba, ba ventouse na sa ma kolonanga. Donc ma kolo quand même ma belle. Et quand même pendant dingue na zo ibson de kolonanga et si quand on a tout cha ba fleur tout cha ma banga tout autour. Parce que comme lié mon co historique. Ah, place on les aliti les lots. Les aliti les lots, papa. Mais parce que et ça c'est jamais vu dans mon alikamande ou na ngai personnellement na mon kil depuis na bota mana na moni angote. Peut-être na ndenge papa mfumandonga le bagi na papa d'engena que moi c'est l'autre kaka na Bible muta kangama na mabele pe akoma kalibanga ya Mungu. Mais ngai na kangama ndeko na bino na kangama na mabele pendant 5h du temps na tango na zokende ku na nkamba pona ke ko kokisa promesse ou ba pesa ngai na ke ko sukula ba ko pesa nga musala. Alors maintenant, bande qu'on a les deux parties, les deux pieds par nous. Bande de part et d'autre, bande tirer ma colpo, bande mes colons par force, mais nazo sentir ma micou à côté comme ça la passe ya ma colo. Ngabi abotika abotika ma colo comme ça la passe. Pendant que bande bande ngan dengo na moule bande qu'on menace, mou pepe ya moule ya ma casse alors mou pepe bobo bande ngaba ouraga ba tempête. Banjete zuninga na tusaba meto kima mbula ngabi nako kima ndengeni makolo zako kangama na bandiko lela mbula enoki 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 mbule silaki na ba 4h du matin tulaika kawana donc lali wanako 6h tongo etani na 6h tongo a ma grande surprise na tombula bo le kololongwe yango moko na tombula pe yongabi oh e bongwe longwe ndengeni ni e kangama ki ndengeni alors na zali kimpe décourager ngabi ah bandeko baboye kina kenika kankamba si c'est comme ça to zonga nan to ko yebisa sango ya boina na banoko kuna na ba maleki parce que baboye kito yana nkama ngana na iko kanga ma bele bank singa alors maintenant pour to memaka muinda to longa ka 4h du matin to mona ka to memaka muinda tempête pendant que na kanga ngina ma bele muinda zakina ma bele tango siko ngana longa to zo muinda po to zonga to sentir muinda sous ce kanga mi muinda sous ce kanga mi muinda tempête kanga ma na ma bele to lemana ko benda ngo meme ngamo kuna kena simbi parce que cousin nga muta remarque ki tango alinga zo muinda eh ya David muinda sous ce kanga ma il s'appelle un miracle ngabi oh muinda kanga sous ngamo kuna kena simbi singa na bandi ko benda singa boy réservoir à pétrole boy ko longa na ma bele ngama ah tika to ngana lobito tika kaka lokola ngana longwe to zonga na biso kaka ndeto sala ki demi tour tu bandi kozonga siko to komi na mboka moko na moyi wana na ba 6h 37h ba to moni bizonde to pola ki mbula wana makasi ni nokela ki oh
mais bino bozo leka mboka na biso bo poli poli boye bo uti wapi mboka ngo babenga ngo kya tatu kya lumwe biso bito zoke nkama mema kamuti ko mone bank biso tuzongi na nputo ko yebisa bande ko na biso ba miracle to moni makolo nanga kanga mena mabele muinda pito zalaki na ngosusu e kanga mena mabele ah miracle boye foto ko ne trouver papa pasteur mboka na biso na chef du village to yebisa ye lokole salami na kote na biso fo chef du village ayeb leto ke pa chef du village et pas pardon et pas passer de bosu ya kimbangiste ya église kimbangiste ya mboka wana tu bandiko expliquer pasteur moi c'est pasteur wana auti mai ba troupement ya bato mboka ba yiko tonda wana po ba sangu tamu na mboka ke bato ba moni miracle bazalia wa bakanga mina mape mala mboko bato ba yeba libi oh et ben ndingi ni bazo tuna moi c'est pasteur zo ko yana katini na ye ko koma ka koma ki liboso ya nangai alinga kota na nda kwa zaki na katina mai parce que autaki mai je ne sais pas eloko ni na monaki mbala moko mama ona ganja bwaki kati na mai na mabele puwa kimimbangu na zamba ah mtu ayuti wapi bobimisa na mboka balandi mama ngoku na zamba po aloba makamuni azoko kima yalo bobimisa mtu wana na mboka bobimisa na mboka batu baye pana ngaba bani ko menasenga oh yoda mtu za magicien ubio uzana bakisi ndenge nino zukimsa batu na moyi boye ngabi oh ye mtu amoni makamuni ni amoni ayebisa bino pona ni azoko kima batu balandi kona zamba baki ko tuna ya lobi bobimisi kana mboka bobimisi kana mboka me loba makamboza ko mona balobi bobimisi alobi bobimisi kana mboka batu balobi ah oy komika mususu al batu bazaki sage balobi non biso do moni yo za likamute po alingo loba makamboza ko imelate c'est que yemu tazana likam alors biso concept ko pesa yo ko zonga mbanza ngungute il faut koma na nkamba ogiba okuta na papa oyebisa ye sango makamunyo so ningo zo mona d'ailleurs kutu biso peto ko kutika yo kaka poto témoigner ba compagnie ngai plus de 16 personnes tubandiko ya meto komi a 6 km ka yankamba ba musuba libi atuzonga putra misala mingi lokola ba komi awa ba kenika ka bango moko ba koma kana na nkamba ba ngomona nzela msusu te ndenge boza boye tu droka ka nkamba ande to yaki tango to komi na weno awa entre nkamba na moni mutu azalaki na pantalon ya bleu foncé chemise blanche azoke ne liboso na biso à ma grande surprise, je suis allé à la maison, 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 je et puis nous autres, nous avons eu un peu de bilan na singa. Moni soki boche bilan na singa mu pepe ndenge hein e bujaka. Nous autres ne peso ko bouger ndenge wana. Mais maboko zo chaka kaboyi. Azo chaka kaboyi. Donc le kola ding ba ange ba sala. Voilà. Azo chaka kaboyi. Azo chabo ti ayeko ko ya wana kimna hein na mozole na kinlongo. Oh, donc mutango apu mekuna ayeko ko ya wana na kinlongo. Na misu na ngaboyi na za kotala. Ndoto te. Yango na lobaka minga wana nkamba la journée. Batu mingi foto sala ka très attention côté kilongo awa makambo eleka ka wa biso to hein to mona kati ngai na mona na misu na nga fungula ka misu mukola tango wana uzana nkimbangisi na uzana nkimbangisi te alors kilongo awa asala ki dem des de asala ki 2 minutes te a pumwe sur le colo a ke leki nzo mintinu kuna ke kukwe na ekolo wana ekilo na bâtiment scolaire wana alors devant bâtiment scolaire wana abandi ko sakana azo sala ba son en longueur okomona akouta na suka batima ko sauter pa akokwa na suka batima akolonga na suka batima zongi pa a sauter na suka batima akolonga na suka batima zongi pa il a fait ça plusieurs fois sala ngon mbalebele après aller a pumbwe abandiko kende sko tout droit en ligne verticale abandiko kende tout droit na zomona ya community fimwande ke muke a komiti a koti na mapata na dans le firmament na mapata bungi de tout comme ginkamba na speaker yi papa après papa tini biso na mai kutu mutu ayambaka ngai ya salaka libonde li papa samba ke tumwa wazaliao na 1978 parce que ye mutu ayambaka ngai ayebaka ti lelo ndenge li solongo ye lekelaka parce que encourage kanga toujours ali batini biso na mai toke nokusukula to sambela ndenge batini le biso na ndoto nde toke ndenge na mai pe to sambeli to sukoli après si manango to zonga ka mama na ngai na noko na biso baiko landa biso le même jour baiko landa biso au na nkamba après ba insiste ki pokuna na mbandangu bazako luka biso po na bana na memaki le même jour on est aux ngaki mbandangu alors si manango après na kende ki Kinshasa na kino kuta na son éminence d'Angenda chef spirituel église kimbangiste po na ye bisaye sango oyo alors lena lobi na ye alobi na ngaki vous avez une grande mission ba makamunyo so ye bisinga ye ezako laksake papa apesi musala munene me okoyeba musala yango na mabondeli parce que jusque là na yeba kite musala ni na kosala
Nous avons fait un lobby. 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 Nous avons fait un miracle. Nous avons fait un lobby. Nous avons fait un lobby. Nous avons fait parce que papa a fait un ministre 21. Tango banaki côté yake ba salin ya na mikole ko ya ba to ba bima na misala ba ko mona bango me boye bila bango na ba sin donc ba biloko ne so moni ba miracle zali ba sin pona ko lakisa ke wana papa jenge na kunti mata ye bishi papa ne kunti mata ye après si manango alobi na ngai faut garder contact ya ko yebisa ngai évolution ya ba hein prière na yo ba mabondeli na yo mais faut ko bondela ka mingi sigoyo alolé na zonga ki na landaki ba conseil papa apesa ki ngai Matia wana na landaki yango na bandaki siko ko bonde la mingi na mikangela ki meme na chambre na salaki sous forme ya beko na manika ko bonde la sacrifice kaka ba sacrifice kaka nde na ko bonde la na mukolo mususu vers 11h 9h30 ou 10h 11h ya tongo na bandaki ko tala mur ya brique ya chambre na ngai par hasard comme ça na mona boye ah mur ya brique ça na ba chiffre kabia bon est-ce que bon so baye ba bagati na zubi ki na komi chiffre na mi balé 5 na D donc na mur ya na nda ko na ba chiffre bimi wana na mur ba chiffre mi balé bimi 5 na D mena na yeba ki na ngate ke musala ngona ko bandela ngona ba chiffre wana ndoka nzambe pa fungule nga misu ninga fungule nga misu na mona ki mutu wana zeko pumbwa ne ba fungule nga misu na mona ba chiffre na mur na monika kame na yeba ki teke na ko banda musala ngona ba chiffre scolaire na lala ki na butu na zoloto sko ndoto na moni d'abord insecte moko iko ko ile nangana na ilamba insecte ngo ibani ko déplacer mais zoko koma ba chiffre mi balé wana na kata ba bilamba nanga c'est à dire ezoko sala nete zo tika ba trace hein ba liquide liquide ngo zaka ya noir soke ke e tiki liquide e commis 2 e baluki koto e yena pantalon e tiki e commis 5 e yekone commis 2 ke kone ngana kata ndoto zo ba na commis chiffre na commis chiffre lela la mugi boye na ndoto nga mona mituni ngapi mais ndenge nini ba chiffre ngo na mona ki na ndoto na moi pardon na mir ba komi ko yoko koma ngo na ndoto c'est que ba chiffre za na likambo ne na kobagi na mabonde likaka na mabonde mabonde li na yeba ikaka teke na kubana musala ngo na ba chiffre wana ande na iko lota ndoto mukulu mususu na moni papa Simon Kimbangu ayeko lakisanga brevet mais brevet ngo ba intitula ki yango brevet d'activité matérielle donc papa Simon Kimbangu ayeko tikela yo brevet a telemaka a salaka boy hein a salaka boy mais brevet ngo ezalaki ko briller ba lettre zaki en or donc c'est comme lettre dorée ngana tanga ka penza titre ya brevet ngo ba koma ka brevet d'activité matérielle zaki comme en français titre ngo koma ka po makambo ila ndaki na sena tanga ka te mais grand titre ngo na tanga ka brevet d'activité matérielle do tanga wana osaka ka kimbangi sete osaka ka kimbangi sete nde aye ko lobana ngake bana musala na babile momi bale wana omoni a partir du jour wana na tongo na bana jiko sala sikoyo ba recherche na des chiffres wana après temps on a bandi ba recherche na des chiffres wana vraiment c'est là qui passe pour na banda ko découvrir babilo ke belé si manango na bandi ko découvrir mathématiques na ko découvrir géométrie kaka na kata deux lettres na ko découvrir les arts plastiques na ko découvrir écriture na ko découvrir architecture na ko découvrir mathématiques na ko donc bilo ke zo bima ke belé na bino il faut na ke na l'accès loko na ba professeur na kende ki na ngona université na kende ko l'accès ngona ba professeur alors là, il y a un professeur, le professeur est tellement bien. Il y a une invention, il y a un nénu, il y a découvrir l'écriture scientifique. Donc, il y a un peu de temps. Quand d'abord, il y a un chassa qui fait protéger, il y a un chassa qui fait protéger. Et puis après, quand on a fait protéger, si maintenant, il y a un professeur dans l'Académie des Beaux-Arts, avant même la protection pardon ma professeur académie des beaux-arts ba yokaki sanga kana ndenge na za ko tuna batu ba tester ngai ba tali critères ba lobi c'est génial il faut vraiment tout filmer d'abord tout gang tout carré de film pour n'attendre so ba yibyang nde ba manga na voix du peuple na l'air wana voix des aïe ba filmer ngai le kaki kitoko batu ba sepela ki mingi tango ba diffuser ki yango et puis après na kene ko faire protéger ngonde na yoko so brevet d'invention après si manango na banaki ko kene ko l'accent na ba université et puis papa mfumandongo papa dengue na lobi il faut ozala hein pemena ngai pona bana ko encadrer yo nde na ibisaki papa ngabi papa d'accord puis na ndimi pe na koma kimbangiste le papa orienta nga na paroisse Lemba kuna nda kina ko land la mateya nde ba yamba nga na koma kimbangiste si manango tibandi ko panze écriture ngona na lingomba tangu papa ba tiki biso papa
dia lungana kianga ni fumambanza na leru wana a bengi singai na nkamba wa a tindinga na ekolo kuna ipa ya prefe ba sel sangai conference ba sala conference ba pesa vina ba ngondengi ba kumoni lekritiri wana tukendengi na ekolo tusali conference ba prefe na ba profesor ba landagi ba sepe laki apre tuyoko pesa rapor na papa papa lobi bon bo sala mukanda lingoma mobima bama na kutanga ekritiri wana. Ah, donc papa il m'a appris ordre que tu vas nous tendre écriture. Comment écriture on dit papa? Comment écriture on est écriture mandombe. Ah donc les allés mandombe. Oui. Donc les allés au lac écriture il y a bishop noir. Noir. Les lingolo bah écriture de noir pour le noir à la manière de noir. Ah donc définition en gros ça y est en de noir pour le noir à la manière à la manière de noir. Alors écriture en gros les allés pour nani. Au moni les colonies sont mobilisés à faire écriture na bango. Bah écriture ça la identité y a un peuple. Mais biso batu mwindu tozanga ki hein identité en quelque sorte hein ezali le kola église kimbangisi par exemple lata ka vert blanc batu bayebaka ke mutsuka lati vert blanc ne mukola dimanche azali kimbangisi azali kimbangisi parce que yebika ke batu kimbangisi lata ka vert blanc donc ezali identité église kimbangisi ba chinois bazana identité na bango écriture na bango ah écriture na bango ba chinois bazana écriture na bango barabe bazape na bango eza ekusala identité na bango siko biso batu mwindu tozana écriture te papa na ngai identité na biso alors nzambe tellement kazana bolingo na biso ayé ko perception révélation ya écriture oyo oyo ekusala identité na na biso et ndenge nazo sala ba conférence ba université na sina sali déjà 218 conférences na université de Kinshasa par exemple na Louvanium. Na sala ba conférence na faculté de lettres na faculté de polytechnique na faculté de sciences na faculté de sciences sociales na sala ba conférence na IPN pa ya professeur Ndaiwel en tant que grand historien congolais a bengisanga na sala conférence pa naye na sala ba conférence devant ba professeur Thomas Kanza o ezali premier universitaire congolais a presque écriture ma kasi d'ailleurs a lobana ngai écriture oyo et ko tambola mokili mobima parce que le kola biso ba grand professeur tozoko ndima yango c'est que batu nyonso ba ko sepela ngo pa mbate to moni vraiment que c'est une écriture vraiment puissante et na kenda pe na Brazzaville ba professeur à l'université Marie Ngwabi ba professeur Lumwamu ba professeur Babasana ba landa ba conférence na ngai ba sepela makasi na kenda na Angola na université à Gosinu na Angola na faculté de lettres kuna pe na sala ba conférence na faculté d'engineering polytechnique na bango na sala conférence na faculté à Kabinda ba professeur Malungu Belo ba kuna ba professeur Lazaro ba professeur Buza ba nyonso ba sepela na écriture ba professeur Kambwa ba grand professeur à l'université à Gosinu na ba sepela écriture ba ndima yango ba pesa ngai vraiment le sac ko pa ko bimisa écriture ba tumuindu pa mbate ba moni pe na ke écriture ko ki pe na po e couvrir Afrique noire mobimba. Et puis après si manango na kenda na kendegi dernièrement na Porto na sala conférence na université à Paris 8 oh na mindele oui na mindele balandi écriture ba, biso batu mwindu oui d'ailleurs ba mindele mususu ba lobaki ete à partir de maintenant nous pouvons collaborer avec les noirs oui tant que ba moni écriture na ba lobaki à partir de maintenant nous pouvons collaborer avec les noirs et puis na kendegi na Montpellier na sala ki ba conférence na ba devant ba étudiants ya diaspora ya Montpellier université à Montpellier. Tu kende ki pe na Rennes, tu kende ki pe na Toulouse, tu kende ki na Rouen, tu kende ki na Orléans, tu kende ki na Dre, bi pa union so le ka ki en tout cas batu union so ba sepeli. D'ailleurs, il y a même un béninois na Paris, tant on a sala conférence à Télémina sala lobi, il n'a jamais vu une écriture ou a ko comprendre une écriture mandombe. Parce que pour na ya monango que c'est la meilleure écriture, c'est l'écriture vraiment hein, spéciale parce que et ça qu'on renfermait bah différentes sciences disons domaines et puis il y a eu quoi ajouter que ce qu'il faut classer les critères surtout na il y a monde oyo mandombe goza la première position parce que et domine même les critères parce que ils ont critères multidimensionnels à toi c'est pour là qu'il va bêter il m'a beaucoup na malobawana et puis comment si quoi papa na l'engi écriture en ezali évolution na monde ezali ko tambola bah tu vas accepter en monde to landi oleki na Brazzaville, okeyi na Angola, otamboliti na Porto pa imindele batanga mingi, bazalaka na tembe mingi koluka découverte bandimi yango. Évolution nango a na niveau d'Afrique, ezali ndenge nini? Batu babani koyekola yango, babani za kosalela yango. Bon, na niveau d'Afrique